Donc tolingani te, tolinganaka na bosoni mais na boboyi te. Soki tolakisi boye, ta mosusu mokili ewei na biso ba artiste. Mais nasepelaka na bamatanga ndenge toyaka, ndenge toya kolela na tosimbana. Soki ezalaka bongo na mitema, ezali to makasi. Mpo nga batikala kolinga nga te, nga balobaka mabe mpo na septième. Septième wana oyo botika lesbienne, septième wana boye na boye, septième wana boye na boye. Eloko bomaka nde bo ba vérité ya septième wana. Babiki ya bombaka te, alobaka ya nini. Kisi ezali na kati ya milieu na bino? Oui, na ndima kisi eza, oui. Oh, kisi eza makasi. Mamu olobaka. Kisi eza makasi, eza mpenza. Na matanga mama Shaka ndenge azokende lobaka lobaka kaka boye, bo babeti ye mbasi na lokolo. Nalakisa ba photo. Nakotyela voice na oyoka ndenge abengi nga na ntongo aolela na voice. Eza mitema mabe, tosalaka ba semblant. Bakosa yo te. Mpona basoda baya kobundisa biso na matanga mama Shako. Basoda baya kobundisa biso. Ayo obeti bango? Eh, nabundisi. Bozozwa bason kuna bino baartiste comédien? Ngai te papa. Bon, yo ozala peintre? Oza peintre? Moi jeune vie nanga. Alati cache-nez. Alati cache-nez mwana nga liboso. Alati cache-nez. Toza sous plus de combien de mille de mille baartiste na RDC, mais babimisaka 100 cartes. Sikoyo 100 cartes bape na nani bakotika nani? Bacritère yango ezalaki Ngai nayebi wana. Sikoyo foluka bato bazwaki yango, otuna yango bacritère ezalaki ndenge nini. Nga mpe nakoma ata makango ya motu moko ekuna na kati kuna, mpo ye moko ozomona ngo. Donc mpo ozala bien kaka, do fo ozala na motu kuna na kati ya bundelaka. Oyebi motu mona sokoda kuna te, aza likolo. Kaka bakonzi wana oyo oyebi wana te? Malheureusement eza ndenge na oyo tozwaki na de Londres, nazokisaka de Londres awa, nabetaka ye mouvement, azokaka awa na lokolo nde. A partir wana sikoyo septième bagarre wana nde sikoyo efulamaka. Ntango nabeti esobe oyo sikoyo zoba loba mwana nyau, naloba mwana nyau te, yango wana filme wana. Ntango nabeti sikoyo esobe, sikoyo esobe azolinga kokutana nanga susu. Ntango momata likolo bamire, aotala nga na bamire. Théâtre mosala mo mabe. Donc théâtre, so oza na Nzambe te, donc mobulu. Fo ozala na Nzambe, oza mpe na esprit lokola biso bango. Soki bongo te, okoki kosimbi kisi kota mosusu bayambako na bakonzi ebele. Okosimba mpe kisi mpo otya bakisi na lolemo, mpo so otemi liboso ya bato boye nabongwana. Nazalaki na bima, mais nabongwanaki te. Nazalaki toujours na kati ya masumu, mais na liloba prophète Konde Polo Dominique atikisi nga mabe ebele. Par exemple? Ebele, ntango so ebele ebele, monde eyebiki atikisi nga mabe ebele. Babali nanga septième koloba yango susu te, etika yango. Biso moto eyebi keno ozalaki bongo, change na odangalo. Nalobi mabe ebele. Komela mpe cigarette eza mabe te, komela mpe diamba eza mabe te te. Makambo ya ko bouger bouger esili. Kaka na portable na yo, oza na Google Play Store, oza na Apple Store, allez, okosala nini? O telecharger na kati ya portable na yo, o telecharger application mobile ya Tap Tap Sound. Donc T A P T A P S E N D. Allez, niata toleka. Okoti ba coordonnées bancaires na yo, otindi mbongo na yo na Congo sans frais. Bandeko, tala ba chance. Oh, frais d'envoi eza te, sans frais d'envoi. Bato baza na Congo bakozwa ngo bongo na Orange Money to bakoki kozwa ngo na Airtel Money, bazwi yango mbala moko na Congo sans mindanda. Oui, je compte sur toi, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Tu es ma force dans Pour la santé de votre époux, la solution est là. Grace Light. Grace Light, les meilleurs produits sans hydroquinone. Grace Light, les meilleurs produits base des fruits et plantes. Grace Light, l'écolo. Grace Light top. Grace Light toza na mafuta mpo na nzoto, bongo toza na gommage, toza na lait de visage, toza na serum booster, toza na savon mpo na kongangisa loposo. Grace Light bilongi ya kitoko. Grace Light te nyonso oza nango kobonga kaka. Grace Light toza likolo na Nzambe na biso. Contactez Grace Light, composez le plus 49 176 21 99 49 42. Grace Light elengi ya loposo na mwana Batatu bama mwandu wapenzi, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bienvenue sur Congo Mokili Télévision et spécialement l'historique musical. Aujourd'hui, je reçois pour vous, pour la première fois, chez Congo Mokili Télévision, 7e bagarre. Comme on a ebani, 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 on a donc tala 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 bato yoka yoka yoka. Aujourd'hui, 7e bagarre à la plateau, na biso Congo Mokili Télévision. 7e bagarre, boni. Oui, na ngola Nzambe, ça va. Naomona kaka Saoudi, Saoudi ko? Parce que naza na Nzambe kati na nga, c'est normal, faut santé ezala bien. Moto azangi Nzambe, santé ozala bien ndenge. Soki nga Nzambe azolala na nga, azolamuka na nga, faut ezala kaka bien. Après plusieurs années, succès, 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 mais un certain temps, moi, je moi recule, moi, boy. Qu'est-ce qui s'était passé? Rien. Bon, on peut Moto fa pema te. Balobi kutu soki omoni mwasi azongala chaque jour banda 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 depuis mwa 30 mwasi angalaka seke mwasi na mwasi misala mabe. Bongo sikoyo nasali succès mo monde eyebi nga, mokili eyebi nga, faut otikela baninga mpe nzela baleka te. Mais je suis toujours nazo travailler toujours, mokili eyebi toujours septième bagarre. Eloko liboso motu ezalaka sala misalama bayeba yo, le reste wana oya nsima. Nasalaki effort, baprésident nanga basalaki effort, nayebani. Sikoyo naowela soni, naosala mosala nanga sikoyo normal. Septième bagarre, dans tes débuts, nde nango osalaki, par exemple, que septième bagarre atiki baactivité na ye azalaki nango et puis amikotisi na monde ya théâtre à l'époque? Nazalaki na baactivité te, na bandosala, nazalaki mwana moke, nazalaki na bandosala eloko te. Te baclasse et tout ça? Ah oui, classe kaka, classe kaka. Ntango na bandi théâtre, nazalaki na 5e des humanités. Nasengi nzela na baparent mata mponga na villageoise na Otaba Congo, namona bamumeri na Matadi. A partir ya Matadi wana, nasenga bango na esi baonaka na mposa nasala théâtre, nde babiso ezalaka te, tozala na Kisasa. Nde Nzambe asungi, nayekoya Kisasa, naluki bango, nakitaki pa grande sœur na ngai, naye kocontinue baétude na ngai awa na éveil na Bandal. Na présente kuna 5e, naosala théâtre 6e nanga na mati, na présente na zwi, na continue mosala nanga théâtre ti lelo. Na, au niveau famille, il n'y avait pas quoi, de difficultés? Parce que ma réputation peut être compliquée. Oui, hein. En tout cas, neti mama na nga vraiment alingaki théâtre te. Abi bathéâtre na bino wana bozalaka kaka kobomana, bapoison, bamalade. Vraiment abanda kolinga mosala ya théâtre te, ni musique ni théâtre, alingaki yango te. Mais tellement que ezalaki kaka, donc Osala nini pour convaincre ye? Nasalaki eloko te. Donc eza kotala nga, ntango amoni mwana akomi na succès, akomi kogérer ngai. Akomi kogérer ngai. Mama biso mwana bima azalaki mama, babenga bango mama, bama nani, bamama biso bapakolaka ba huile na bima. Donc mama biso azalaki mama abima le ye nde motu sikoyo abandaki koprotéger nga na baprière na ye. Donc makambo nyonso, kokende baeglise, po avant nakende na liloba, nazali liboso na bino. Donc baprière, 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 aotalisaka kaka nzela Nzambe yabi kosala boye te, kosala boye te, naza wana mpo na yo. Nde naye kozwa makasi. A partir ya wana, papa alobi tika ye, lokola poni nzela wana, tika ye asala. Mais eloko tokosenga nde kosimba kisi te si. Pendant bamoment wana osali succès yo moko en soi, badifficulté nini orencontraki na par rapport ya succès na yo wana ozalaki nango à l'époque? Ah, nakuta na mambo ebele ebele. Sina wana oloba ngo talaka 21 ans, donc Depuis 2000, 2021. Baproblème boni, makambo boni oyo nakutana. Le plus grave eza par exemple nini? Oyo azalaki ya plus grave ezalaki ndenge babengana nga na groupe. Eloko ya mabe yango wana nakutana yango na vie na nga. Bato mpo basala na bango yo, basali yo, mokili eyebaki yo te, basali yo septième bagarre ozala. Bato yango soki balongoli na bango yo na bisika, balongoli yo bisika na bango. Talaka choc wana. Yo olembaki bango te, balongoli yo. Qu'est-ce qui s'était passé? Mpona likambo boya moke. Likambo elekaki eza mpona nga namonaki yango grave te, mais bango bamonaki yango ezalaki grave. Mwasi ya nde baloba eloko ya mokonzi, nga nayebaki te, ezali na répétition, eloko ya mokonzi azo répété na kombo ya moto. Baninga balobi na ye, ye alobi te, bakoloba na ngai te, alobi te tobisa chef ten. Baye bayebisi ngai, to bayebisi ngai, bongo bayebisi ye, bongo ye septième nde akosala ndenge. Ale nayoki yango osali bien te, septième baka osala ni te, fona lakisaki na septième, fona sali beti mbata. Ntango nabeti mbata kikoya kote kuna na bakiti kuna, telemi azwi coup de tête. Omoi mitu na ngai nde ezala monene, ebeta coup de tête bien ya makasi, akwei kuna, makili ebimi na zolo. Babengi bakonzi baye wana, nzoka wana ezalaki eloko moko ya mokonzi moko na kati na bango wana, bakonzi bayaki ebele ti babisi président Mondori, soki tokoki toyokana ngai na biso, tokoki na biso. Donc septième bagarre falo be biso be septième. Nayebisi président te, ngai nakuta bino, ngai nakabola bino te, faki botuna nga. Moni mabe ya bakonzi na biso, bayokaka litoi moko, bayokaka batoi mibale te. So bayokaki na nga nde lelo ti lelo nasala groupe Kilo ya Congo te, nde ti lelo nazanga na kati ya lisbon. Mais bayokaka na mwasi te, nga balongola nga ti lelo. Nayesa bango barange, nazonga, nakozonga po eza groupe na nga, nga mona longola te na volonté na nga, fo nga mo mpe nalongo na volonté na nga, me nga nalongo na volonté na nga. Mais du moins, ba relation eza nango normal entre Solola, tozonga normal, aye na kanda, mikanda wana esilaka, solola na biso bien, tozalaka, toyambanaka, toselaka, donc voilà. Et quelles sont tes barelation na yo na moto obeta kude te, continue na groupe? Asala ata 6 mois te, ka démon te, omoni démon yaka mpona kodétruire, mais bango bacomprenaki yango te. Asantaki ke septième bagarre azotombola trop groupe oyo, comprendre, po bitumba ezalaki makasi wana. Moyebi gauche akobeta esobe, alongoli chaine na groupe, esobe mpe azobeta kuna, koma comprendre, guerre ayaki makasi. Donc ayaki ka mpo alongolaka bapion minene, bafille, po bapion ebele elongwaki na nsima na nga. Oui. Yo mpe parmi bapion oyo akokaki olongola, yo mpe ozalaki parmi bapion oyo akokaki olongola ko, malgré tout ozalaki septième bagarre malongi yo. Bakoteli ye nde bakoteli nga na comprendre bango, bakolo groupe balobi na longo bongo sona sana insiste kaka bake navandaka. Non, non, nalongo na bakobenga ngai esi navandi ti nazela ti lelo, babenga te. Mai tosolola, nga aza na groupe na ngai Kilo ya Kongo, nazo évolue bien na bana na nga, donc voilà. Ouais. Mais septième bagarre, d'où le vient mpona ngongo kolela trop na matanga, donc D'où te vient le nom de septième bagarre? Ozalaka judoka, ozalaka karatéka? Merci pour la question. Kombo septième bagarre, nga ntango nabandaki théâtre, bapesanga kombo Loningisa pa président Monderi, mpe ya son âme, bapesanga kombo ya septième ya Loningisa. So tellement ke bayebaki teke nasalaka sport, mpona matana banosala karate. Ntango naye na kino nde namosala judo, napesi maître na ngai, maître chinois, nde maître na ngai, maître chinois, maître chinois Matete, ye aza na Poto. Ye nde ntango na biso ekende, nga nasala, alukela nga place ya karate abi te, ya kokota na judo. Nde bango moko travaille na judo. Ti ntango nakenda nanga théâtre, nalekaka na télévision, nga nasala judo na ngai. Parce que mokolo président wana ovanda Matete, mokolo président aye, aye Matete, bayebisi kino o septième bagarre mpe azalaka koto oyo, o azalaka nde koto. Président ye mpe akoti, babi te, na minute oyo aza te, aza na entraînement, ezali ba 17 heures. Président eti na entraînement, tali na entraînement, so ayoki maître na nga wana déchi, alobi: septième bagarre, président na bino abenga. Septième bagarre, président na bino abenga. Nde na bimi ti yo nde babengo septième bagarre, ngabi te, président wana eza yango ya non, faut jouer nango. Naboyi, ngabi te, président abi te, ojoue nango. Naye kondima na joue nango. Nde bakotya film oyo tozwaki na de Londres, nazokisaka de Londres awa, nabetaka ye mouvement, asukaka awa na lokolo. Nde à partir wana sikoyo septième bagarre wana nde sikoyo efulamaka ntango nabeti esobe oyo sikoyo zoba loba mwana nyau, naloba mwana nyau te, yango wana film wana ntango nabeti sikoyo esobe sikoyo esobe azolinga kokutana na nga susu ntango momata likolo bamire aotala nga na bamire. Donc merci na président Esobe, grâce na bango kotanga kombo na nga kofula nga nde esalaka esalemaka ye wana. Pendant cette période, mpona moni le fait orencontre histoire yango, expression mame ya elongi na yo ebimisi message mosusu, bamoment biloko nini? Bah oui, c'est comme si na kati ntango ozobeta lisolo ozo se rappeler ba moment fort ya batournage na yo ya temps wana. Et apportele yo nini ya bien batournage wana, période wana? En tout cas, eportelanga barelation ya bien. Autant wana producteur na biso ezalaki pe à son âme, Abbé Laurent Oshadira tola komi ye nde moto bandaki koyebi biso histoire mpe ezalaka ya ye. Donc molimo ne epema na kimia. Eportelanga mambo ebele, mambo ebele. Soki nabi mbongo nakosi, mais barelation bien grâce à ya mosala oyo nde esalangaki nayebana na bakonzi, nayebana na bino. So na banosala yango te, yo oyebi nga te. Donc ekotelanga mingi ya malamu, mingi mpe ya mabe. Ok, mingi ya malamu, mingi mpe ya mabe. To regrette fai nasala théâtre yango. Oh. Donc so lelo, par exemple, lifante alobi: ah, c'était baga nga mpe mama nga mpe fana nasala théâtre bude. Nakolinga ta mokolo moko te, to bazala mpe na makanisi wana te. Malamu ka yango wana bana baide wana te, basala théâtre te, banvia yango te, banvia yango te. Parce que moko kotani basituation compliquée. Théâtre mosala mo mabe. Donc théâtre, so oza na Nzambe te, donc mobulu. Fo oza na Nzambe, oza mpe na esprit okola biso bango. Soki bongo te, okoki kosimbi kisi kota mosusu bayambako na bakonzi ebele. Okosimba mpe kisi mpo otya bakisi na lolemo, mpo so otemi liboso ya bato boye bayokela yo. Yango baka sa Nzambe bakumisaka mingi, nabetaka tolo biso bana prophète Konde Polo Dominique, bana liloba. Donc Nzambe na biso azosala toujours. Mais pendant carrière na yo, bon, jusque là ozo continuer, lelo olobi namoni outi koembrasser mwa effigie wana. Donc comme oza chrétienne, bon, peut-être avant ozalaki yango te. Nauti oloba no awa, nazalaki mwana bima. Qu'est-ce qui a fait kolonga bima? Bima na liloba ezaka eloko moko, ezanga ndenge. Ok, mais pendant carrière na yo, 16e bagarre aza na eloko moko? Nayomonake wi, nazwi papa oyo azosala suivi na nga. Ok. Fi na nga, parce que nazalaki na moto anosala nga suivi te. Soki namoni keno nazwi moto asala nga suivi, ana souci nabongwana. Nazalaki na bima, mais nabongwanaki te. Ok. Nazalaki toujours na kati ya masumu, mais na liloba prophète Konde Polo Dominique atikisi nga mabe ebele. Par exemple? Ebele, ntango nyonso ebele ebele, monde eyebiki atikisi nga mabe ebele. Yango moni nakangami mingi na Nzambe. Donc mpo natika Nzambe, nayebi te, eza pasi, eza vraiment pasi. Biloko oli septième bagarre oyo lelo obi te, soki na bandeli, soki nazongeli, nazongeli lisusu jour wana na obandela te, na osala yango su te. Wana seke Nzambe akobomanga ti. So na bandeli yango, seke Nzambe akobomanga, Nzambe akotyanga na esika pasi. Na biso eloko nini yango oyo ko septième bagarre soki atali alobi oyo, so bazongisi nga date wana, jour wana, eloko na osala yango te? Eza ebele ya mabe. Par exemple? C'est déjà passé. Mais mpona baoyo baolanda biso, soki eza sika. Bayebi ke eloko boye, bango nde basi batangeli déjà, babiki eloko boye. Oh, mpo ali septième bagarre alinga oloba yango te, parce que babi soki eloko ese échangé déjà, eza moyen ya communication. Balobaki nanga septième koloba yango susu te, etika yango. Biso moto yebi keno ozalaki bongo, change na donc. Donc bato oyo baye sika baza na droit mpe ayoba te? Te, bato ya sika bayebi na bango. Boye bango nde septième bagarre aboyi koloba te. Ngai nayebi te, ngai natuni kaka question mpo yenola ngai. Mais septième bagarre azolinga, aboyi naye koloba. Nzambe alobi tolikisi ya kala, tokomi. Ya bato baseka raison de plus koko otiango kotémoigne yango, parce que eza ya kala. Batémoigne nasala ya makasi, eseleka déjà. Parce que na Congo mokili, na Congo mokili, septième bagarre aboyi kotémoigne, pourquoi? Na cadre ya ba internaute ya Congo mokili. Po bango bayebi yango te. Ya solo. Bon, nalobi mabe ebele, komela mpe cigarette eza mabe te. Komela mpe diamba eza mabe te. Te. Ça dépend na angle batalela yango. Neti komela cigarette, komela masanga, kodeborde, kobundisa, kobunda bitumba, eza deja mabe te. D'accord, eza eza mabe. Mis à part wana kaka mibale wana. Natangi natangi so 4 déjà. Septième bagarre. Namoni eza moto anga apesaki conseil wana oyokeli ye makasi. Moto anga apesa conseil wana oloba te. Na te motu te, Nzambe nde moto alobi ke non, tu as déjà beaucoup parlé, ça suffit, arrête là. Pendant un certain moment, septième bagarre abaki banzonzingi mpenza ozalaki te. Et puis du coup, bon, nzonzingi nazalaki zalaki nazalaki me mpenza te. Mpona nini? Motema mabe na biso elekaki makasi, kofunda na baproducteur ke septième bagarre wana boye, septième bagarre wana boye boye boye. Yango naosenga na Nzambe merci ndenge atindeli biso jeune producteur. Ngai alobango atindeli nga jeune producteur Kevin Sydney, mwana oyo, mwana mokie, aza producteur, aza na souci, aza sa bafilme na ba azozwa baacteur ya minene oyo bayeba na basala kombo. Donc atali bazwi mama na ngai septième bagarre, nazotika ye te. Donc azwi mama oyo ye aboti, mama aboti ye, abi mama na nga zonga na scène. Yango naosengaka ye toujours merci na mwana wana Sydney Kevin. Nzambe na continue toujours kopesa ye sagesse na intelligence vraiment, mpo azosala mosala kitoko. Mpo nasali soki 10e film, nasanti nga moke nazongi na poto, nazongi Kisasa. Donc osanti vraiment no bato baotalanga na réseaux sociaux, baobengabenga, bapele ezongi ndenge ezalaka na kala. Vraiment, en tout cas mon fils, nga azalaka hypocrite te, nabombaka motu te. Moto asalanga bola bombo na bombi te. Yango nasengi ye merci oui, azongisi nga lisusu na scène. Nabungaki, mwana wana azongisi nga. Wana nasengi vraiment merci devant monde entier. Donc batala vraiment ke donc merci nga nasengi euti na motema, mpo bato mitema mabe bazalaka. Mpo ndenge eza na ye akóma keno bakomobenga Kevin, Kevin, ndenge nga na fina ye bouton eboye na bona bona. Ozo comprendre tellement ke mwana aza na kati ya bonzambe, ezala vraiment difficile. Donc banguna ya septième bagarre, désolé pour vous, mpo mwana na bokoka te. Donc azoporte nga na cœur, donc voilà. Mais dans le milieu, entre vous, boliko bobwaka na boye, bosala boye, bosala boye, mbongo eza ebele, boyebisaka biso te ou comment? Mbongo eza ebele te, tema mabe nde eza ebele, eza makasi. Yango moni esalaka biso ndenge wana. Moto mosusu nakoya nanga mpa vie ya boye, nga apangi ya moni fasi oyo tosololi, me na kati motema nasepela nanga na ye te. Voye nakoya pa master na ngai epela moto Chichi Esambo Georgine, alela ye fort master na nga. Tozala ma camarade na nga, tosani 17 ans, toswana na moto ayebi te nga epela toswana. Mais artiste mosusu okoswana na ye mokili mobimba mpe bayebi boswana. Donc nalela ye fort, nalingaka ye makasi, nalingaka momiana fort, mare wana nalela ye fort, master na ngai nalela ye fort. Yana baso bato nyonso ya théâtre bakozala te na baesprit lokola yango. Alingaka mwasi ezalaka trop esprit ya basi te. Mwasi fo ozala mwasi, ozokomona boza na esprit ya mibali kati na yo. Esprit mibali ya ndenge na esprit dur, nayebi ke mibali mosusu baa esprit faible lokola basi, mais mibali baza na esprit dur. Osanti make nga totalinga bosanti esika baka na esprit so otalinga maki te. Mais mwana mosusu, mwana mwasi mosusu bakotala boye akwei, tala miso te, moko na miso mabe na ocomprendre. Donc voilà, ngamekaka mpe koya kofungola kaka mpo moto acomprendre. Donc tolingani te, tolinganaka na bosoni me na boboye te. So tolakisi boye, ta mosu mokili ewei na biso baartiste. Me nasepelaka na bamatanga ndenge toyaka, ndenge toya kolela na tosimbana. Soki ezalaka bongo na mitema, ezali to makasi. Mais soki ezalaka bato mpoka mokili emona nde mabe, mabe makasi. Mpo nga batikala kolinganga te, nga balobaka mabe mpo na septième, septième wana botika lesbienne, septième wana boye na boye, septième wana boye na boye. Eloko bomaka nde bo bavérité septième wana babiki ya bombaka te, alobaka ya niata. Comprendre? Bapropos wana, bon, peut-être oyo tout à l'heure que non, non, balobaka mabe mpona 7e, mpona 7e. Est ce que ce n'est pas que 7e bapesa bango baraison ya koloba makambo mosusu? Nayebi te. Eloko babi étoile, eloko ya bien, faut kobeta yango kaka, esalaka bien. Eloko ya bien, soki babeta yango te, faut babeta yango. Yango sikoyo nalinga kobeta wana, oyebananga ta via so bakotanga nkombono te. Donc eza te, de faut batanga nkombono mpo ozala ayebisa panga mu. So naki epesaka rapport, banga bi ah mami abi apanga mobika ko nidiaka bika batuba bao bika batuba ayakesaka kima ve ngenge kaka nge kaka. Donc ngai nazaka nga so nakimelaka mbango epai na ye, so nakimi kote, nakimi epai epe soki epe nde siko ngai nakepa ye na kolela epe nde siko azongisaka ngai esprit abo nini ezongaki esi nabwaki. Maintenant, na badébut na yo, quelle est la différence entre ndenge obandaki kotravailler na badébut, donc par rapport à théâtre, ndenge ezalaki liboso na ndenge eza actuellement? C'est quoi la différence? Bon, différence eza, nga mona monaki na avance na mosala na nga, différence eza makasi. Omoni bafilm mosusu na naosala na Lisboy, nazalaki na méthode moko, nazalaki na basystème moko, brutalité, tout, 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 tout. Mais bana nalongwa Lisboy, nakota boye, najoua, nakoma kojoue sikoyo nyonso. Comment koincarne barole ebele quoi? Najoua koko. So tanga na film Amukanya, najoua koko, koko mpena se déguise na batonalité, najoua mpe na tonalité. Mais artiste comédien mosusu opesa tonalité, akojoue te. Comprendre yanga, naza polyvalente. Nga na mpona rôle te, nga rôle nyonso bapesanga, travaillaka yango parce que naza artiste. Onanga tojoue film Mort Vivant, bakataki nga kovo, bafutinga mbongo na nga na mwana na moke wana kesible. Abi mama na demande bato ebele, nayepa na yo rôle oyo balobi napesa yango, yo olobi nini? Nga première te, sololaka mwana mama, asololi na niveau na ye. Donc okati na suki? Bakati te, na kati suki te. Eza ndenge selon histoire ya film, ndenge esengaki bato baotala film wana Mort Vivant, tojou yango na Omar. Merci na bafanatike tout mpona ndenge bafélicité. Donc vraiment tozaka wana mpona bino, mpona kosala bino mosala malamu. Donc voilà. Est ce que cette bagarre andimaka kisi ezali na kati ya milieu na bino? Oui, nandimaka kisi eza. Oui, oh, kisi eza makasi. Mamu olobaka, kisi eza makasi, eza mpenza kisi eza, kisi eza ya jete. Yo monango maseki, président na biso ya Pakosiko, femme na président biso ya Pakosiko, lo anosanzo na matanga mama Shaka, ndenge azokende lobaka lobaka kaka boye, bu babeti ye mbasi na lokolo. Nalakisa bafoto, nakotiolo voice na oyoka ndenge abengi nga na ntongo, aolela na voice: "Babeti nga, mama, sambela mpo na nga, botianga na baprière, babeti mbaso." Kaka mpo azoloba mama, mama Shako, bazolanda mama bongo. Moki motema mabe na biso, toza mitema mabe, tosalaka basemblant, bakosa o te. Yango moto mosusu akoma isolé te, nakoma isolé te, éviter baproblème. Tokuta na mosala, toseki, tobeti masolo, mosala esili, topanzani, esili, mpona koéviter kaka baproblème. Ebanga ata buibui terms na ndenge mabe te, tomosala bo mpona koéviter kaka baproblème. Mais nayebi ke buibi mwana, mwana papa na ngai mongweri, nayebi ke tournage ekosila, mais ngai neta mosusu tokozala na biso. Nayebi ke mwana papa bijulaka, nayebi ke mosala esili, tokozala so. Nayebi ke non, mwana papa na ngai epela, mosala esili, tokozalazalazala mpe tolali mpe toke. Bon, nakolala epa na yo, tomata biso epa na ngai, epa na yo ya mosika, tomata epa na ngai. Ozo comprendre ta niveau ngai neti okoma. Mais artiste moko te akoma na baniveau tokoma epela. Ngai nakenda epa epela, nafungoli nzonga biloko kolia kipe te, nafungoli, nazwi biloko, natie na sani. Comprendre, ye aza na tournage na ye, nafungoli mpe nayebi bisika epela tia, afungola ne ya ndako, bana bake classe, ngai naye nakuti ye te. Boye nabengi ye, nabi etalaka place fongoli ezala, ngai bolamba ye na tala na congélateur, abimisa pondu, chauffe, tusanga na oyo ya sika. Nayebi mpe na ebopo nakutaki biloko batiaki na mai, mbesa kakata biso makayabu, nalambi yango, nalambi fufu na ti ozokompa niveau tokomela. Mais siko bato mosusu baosepela te, bazonga bakabola biso so tellement ke biso tosi toyeba yango deja, tokomoseka na biso. Est-ce que déjà à ce concerne aujourd'hui kobwaka mamaladi, kobwaka ta mosusu septième king bajour voix eziki, mais alelaki na ye te, mais voix ekei? Te, oyo voix eziki mpona basoda baya kobundisa biso na matanga Mama Chako. Basoda baya kobundisa biso. Ayo obeti? Te, nabundi te. Nakebundi leta, nabeta leta? Leta kaka nde moto abuka mibeko ye moko, leta ye moko abuka mibeko, comprendre? Nayebi ke colonel général Kasongo ayebi makambo oyo te. Biso tolela Mama Chako. Mama Chako aza artiste oyo ya Kabila le père te, ni le fils te, ni Efaci te. Aza artiste ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Elle a fait 48 ans ya carrière na ye. Naye tosusu comprendre likambo eza bobila biso, bopesa bacache-nez, botya bacache-nez oyo banini barito nyonso tosali. Nayebi te, bango balingi tokomata bacache-nez to bana kobaka yango, bacomprendre ke non, tozo kose protéger mpona corona. Yango batroupement oyo oza na kati ya bazando na ndeko na ngai, na kati ya bamarché na Gambela, bakota Gambela, bamona batroupement wana, bamona baembouteillage eza na kati ya bazando. Parce que mpona kozwa corona, tokozwa yango te. Nzambe so alingi maladi oyo te na Congo, pourquoi biso koforce kaka eya na Congo? Pourquoi tozoforce kaka ezala na biso kaka? Non, totosi nyonso wana, me basoda baye babeti biso. Mais biso nde tolobelaka bakonzi ya mboka, biso nde totransmetaka message na public mpo public eyoka biso. Nayebi te soki comprendre ngai. Artiste na RDC aza na valeur te. Biso ozalaka na valeur na libanda mboka, na kati ya mboka eloko te. Ngai nakenda Uganda, tokenda na bapapa Koba, bapapa Tito, bayebaka ata bachristien pete avant voyage. Mais ozomona libanda mboka nde baoyamba bino. Nakenda Maroc, osanti mangi no. En tout cas ya so naza libanda ya mboka nanga. Parce congolais okoki na moninga no congolais mpona nini? Soda, balobi policier aza mpona kokengela peuple, aza mpona koya kotorturer peuple te, aza na mpona kobeta peuple te. Yo oya na masoko na munduki, obeta population. Est ce que président de la République alobaki bongo? Yo mo te, quelque part bazobimisa Faci mabe te. Nayebi te soki ozocomprendre makambo yango. Parce que président de la République alobi te ke non, bokende matanga Mama Chako kuna, bokende kobetelanga baartiste. Non, alobi yango te. Ya bongo te, mosusu bamona mikonzi na bango tina bango makambo mosusu baye biso na kati. Bango balobi tofanda libanda te, totosi bango. Balobi tolala na matanga te, juste bato kaka matanga, totosi bango. Bon, tozoyaka même na journée te, akolelaka mama na biso nsima biso toke. Oh, toki na kati, toyaka fanatique ezoganga libanda nini to bapikola bacatafalque mpo na yo. Sodo opikola catafalque, soyons sérieux, basalaka nini? Ye etina wana okoya na famille, olobi ke non. Responsable. Responsable aza catafalque oyo, bolongola yango libanda na balabala mpona tusa bona. Mais ata mpona bongo te, evanda mpona indice, mokili eyebaka eno matanga eza awa. Bato bazofanda wana te, mais mpona, je m'excuse, mpona indice. Yo mokonzi yango, soit disant leti nango, kotanga eza malamu, kotanga eza nasuika bongo. Bapesa biso respect, valeur na biso atake baartiste. Makambo minene eza na Est, bakende kosala yango. Oyo ya minene oyoki, oyo population ezolela tous les jours, ya minene eza na Est, bakende kosala yango. Mama Chako te moto azoluka guerre na Est, Mama Shako te moto afongoli nini esami na Goma, komona yango nini? Volcan. Volcan, ye te. Hein? Eloko makasi eza bakende kolanda makambo eza na Est. Bato bazokufa na Est, na Goma, na Beni, na Bunia. Bakende kolanda ya motuya yango wana. Biso na Kin toza bien. Bakende luka oyo eza, bakende kotya pe, bisika pe eza te. Wana eza distraction. Cash ni yango te moto akobongisa mboka. Soki atanga meme takufa kufa. Cash ni te moto akobongisa mboka, jamais yango te. Cash ni te moto akotya pe na Congo yango te. Aujourd'hui, c'est un bagarre. Na cadre ya matanga ya Mama Shako, ba policier ba sepelisi yo te par rapport à ya ba agissement na bango. L'histoire de HJ, bozozwa ba soins kuna bino ba artiste comédien. Ngai te papa. Bon, yo oza peintre. Oza peintre? Oh. Kanda tosekisaka koa. Te, mpo nga nalobi nga natuni yo biyo te, nga nalobi yo oza artiste comédien. Mpo bino tozwa kuna. Nalingi makambo oyo te. Bana nanga balingi, omoni jeune fille, mwana nanga liboso omoni. Est-ce que mwana nanga olinga mama nalingi na TV bandi oloba makambo ya bona bona. Nalingi nanga te. Aza na besoin nanga makasi. Chérie viens. C'est une bagarre. Assis-toi. Moi jeune fille nanga. Alati cache-nez. Alati cache-nez mwana nanga liboso. Alati cache-nez. Présente-toi ton nom. Attends. Parlez. Oui. Voilà. Faut pas traîner là-bas. Moni, tant na linga na bina lina présenter, ayo otikela nga fungola. Aye sala su. Donc bano baza na besoin na nga. Oh. Kasi yango kasi te batie bino HJ ndenge aza na besoin na yo pour santé ezala kolongono. N'est-ce pas? Oui. Oui, kuna ozwaka mpe baso kuna. Te nazwa te bapesanga carte te. Bapesa te pona? Mpo nayebi te, nga aza artiste te. Mpo bayebi bapesa baartiste, bosoki nga bapesanga te soki naza artiste te. To na bongo te. Toza sur depuis de combien de mille de mille baartiste na RDC mais babimisaka 100 cartes. Sikoyo 100 cartes bapesa nani bakotika nani? Ba critère yango ezalaki nga nayebi wana sikoyo foluka bato bazwaki yango otuna yango bacritère ezalaki ndenge nini oka bacritère wana bacritère wana nga nayebi yango te mais nayabi na besoin nango te bapesa yango nga yango te. Yo olingi no bason ofele te. Biloko ofele kasi ebomaka te, ebaka te biloko ofele. Saka eloko ofele. Nani mosa kufa eza na eloko ofele? Nayebi te, eza kaka koloba. Oh. Nalingi pression te sika. Septième bagarre. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, en tout cas, comprenez, c'est l'ambiance de l'émission avec septième bagarre, la rate à plateau, hein, vous comprenez, donc on parle de tout, hein, on essaie un peu de faire comprendre aux internautes tout ce qui se passe, hein, actuellement dans le monde du théâtre. Donc, par rapport à ça, j'en profite pour saluer la GAS Nzola Royal depuis Liège. Donc je te salue. Il y a Roger Lukombe, hein, depuis Genève, je te salue. Et Dobié Bina, mes salutations à toi. Mes salutations aussi à Christelle Luzolo, William Luzolo ainsi que Adrien Touzéo depuis Birmingham. Et sans oublier encore une fois de plus, hein, Blaise Mpanzu. Mes salutations à toi. Na kati ya monde na bino lelo, ba mbilinga mbilinga eza makasi, hein? Donc na monde ya ya culture. So totali de l'autre côté na Sokoda. Bitumba eza kuna, hein? Bana babuli. Oh, oh, te bas, ba, oh, de, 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 quoi, de, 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 destruction méchante, ba mosusu, ba tiaka Congo, ba kotelaki yango, ba kendaki, ba kangaki bango, et tout ça, donc, ba Sa mbongo moto azali na matanga, sa bimaki te. Ah ouais, kasi bakangaki ye te. Ba mbongo na bino, bazwi, bazoli yango, bazokabola yango mabe. Ah, makambo nga nazolinga nga olandela landela yango te. Opa, yo ozwa na mbongo no bien. Basala fort nga mpe nakoma ata makango ya motu moko kuna kati kuna po yo moko ozomona ngo. Donc po ozala bien kaka, donc faut ozala na motu kuna na kati abundela ko. Oyebi motu moko na sokoda kuna te, aza likolo. Oh. Kaka bakonzi wana oyo oyebi wana te. Malheureusement eza ndenge na nga te. Donc je blague. Donc eza likambo ke soki mondo ye mpe azalaki na bomoi yango abundela ata mosusu mpe septième bagarre ebe ezala bien, mais tellement ke tozalaka biso moko, donc tozobundana kaka na ndenge ya kibonzambe, na ndenge kaka balobi kaka non, tolandela boye, tolandela boye, tolandela boye. Kolanda yango mpe boye, nani moto akotie lo poids? Okoma kuna bofo opesa yo mosusu tala bambongo bamosi mosusu bambongo ebele po oremplir boye okomosi obimisa mbongo boye 100 dollars soki ya nini, 40 dollars soki ya nini. Bozo raisonne bana fo futela mwana minerval na université. Tala ntango ozokende bango baoliaka yango totika wana bashaka kungu na bana nosanso babundela biso donc. Donc ça c'est bagarre. Ça, ça, on appelle déjà quelque chose na. Nazwa te. Na place oyo otangela nga nazwa lomo tata enzai nazwa te. Te un franc. Ah, un franc. Ah, yo zaka na mode Mobutu. Limbisaka te maki maman Chaka amemaki nga trop na Zaïre donc yango naza na Zaïre. Quelles sont tes relations personnellement avec maman Chako? C'est un maman. Maman malamu. Oui, moto aza na ba défaut te, parti nga na ba défaut na nga. Lelo oyo babengaka sete baga, sete baga makasi, baka mabe. Ntango mpe nakufa, sete baga aza moto malamu, ezalaka bo. Mais nakufa lelo te naza nano. Po tolaka fo bana babala, babota, namona bakokololo. En plus faut kosambelaka mpe mingi mpo Nzambe atisaka toujours yo na libota na ye. Donc euh, mama Chako aza mama. Mama Chako so otali bien efaki bakufa sikoyo mais malade ndenge ozwi ye presque. Parce que aotambola na bosolo. Atambola na bosolo. Mama, mama Chako abundi na bato ya kala na, ba, na biso na bano bayaki na bano baye. Mama Chako abundi mpo mona bana na artiste ya solo. Yango nayebisaki Nzambe nga mpe funa azalaka bongo nde bamama linga baza bazobunda ti lelo. Comprendre mpo nini batamboli bien mais soki ozotambola na esprit kaka okenda mama na Kingasani na suka kuna ke alali yo kuna banganga moi baaction ndenge mosalema quelque part mpe biso moko mpe tomilukelaka baliwa na biso. Oke kuna bake kolala na banganga kuna oyebeli ekoki 5 ekoki okimela na hôpital oyo hôpital wana nde bomi yo baya moko mpe tozongaka zongaka mpesi. Mais mama Chako te, nalobi mama Chako te elamusi nga kaka makanisi mosusu mpo te bato mosusu bakendaka kuna ozo comprendre oyo bakendaka bakenda banzela wana otali makambo no omoniki esimbi te omongi na suki oyo batieli nga poison na biloko wana foto evitaka buku pasi tellement ke nabai mingi donc nayebi moko esali mpasi nayebi te soki naliaki. Oh, wana bakomba te. Nayebi te ndenge oloba nayoka eza mpasi na milomo ya libela nayoka mpasi ya solo nasali me nayoka mpasi nayoki mpasi makasi mona lobi oyini vo ebimi donc nayoka neti mposa nalela donc nayoka mpasi. Donc mama Chako mama moko malamu abondebisaka septième sono ti voyage na ye naleli puta mouchoir de tête oyo tobengi kitambala. Ah mwana ngai, mwana ngai kasi oyeli mama yango bongo namta kotonga nabi kasi mama ozalaka naleki natongaka te bon otonga ofele wana kina pa petite sœur wana tingo combien 10 dollars 20 dollars asi nabimisi mama oyo bière omela nakei pasi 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 eza pasi toperdre Chako eza pasi bato bacomprendre ngo te. Toperdre baartiste ebele badadi kambala bapululu bamundori bamindondo ba sans souci bato ebele toperdre banani lokuli toperdre bato ebele bapapa onani mambrikoko ebwelbwel toperdre baartiste ebele bapapa dudunga fura bavisa banani bano mwana nani nani mwana nani masirika toperdre bato ebele toperdre mpena bato. Kola soin mbongo eza te kola soin oke place moko boza négligé. Ngai nauta kobela nabelaki nake na hôpital wana hôpital nakendeki bazotraite nga mpe bien mais natala boye basaisai baye na bajinola na baesobe baye bakotisanga na motuka nayebi so babimisanga na balongolanga bamai basinga nga nabika président naza malade bazongisaka mai na hôpital boye na boye nayebi te hôpital wana nakufaka awa me nayebi me ye akufaki mais bonga mpe nakokufa. Baye babimisanga na hôpital wana. Nayo kende na Kazop. Oyebi Kazop? Hôpital mpe traitaka makasi eza avant mama ye nde balobaka kompareti mpo na otamboka bape eza avant mama ye esalama avant ekozala ba génération mona mama ye mobi avant etraitaka mpe makasi tali bakenda nga kuna baisuki basalisa bafuti babongo yango mona osanga badocteur so bamoni artiste aye boyambeli biso artiste wana botraite bopesi na premier soin po azala en vie soki gouvernement ozwa soin te me bandeko ne baartiste baosangisa mbongo naye bafuteli ye hôpital basala mpo tozala na bomoi mpo mokili lelo ekomi ke badocteur ba mal réputé parce que chaque azalaki na hôpital badocteur basimbaki ye te omoi te mama moko na kombo hôpital mama moko bebi nzoa na hôpital ya bato eza malamu epela abelaka kuna asalaka deux mois malgré tout baza motuya na bafacture epela asalaka deux mois na mbasu elingaka kutu bakate lokolo somo etelema ke mama olive lebe kabila nga azalaka hypocrite te nalobaka mpo nga nazalaka na ye garde malade abimisa mbongo plus de ba 18 000 dollars plus de 18 000 dollars na lokolo wana mpo lokolo epela ezala bien po atambola mpe basala opération monene na libumu wana epela ese mokili yebi yango oyo moto otikaka lobaloba fo bokeba boye fo bokeba boye mama denise mpe azosala ozo comprendre oyo ezalaki nango koloba yango wana oyo azalaki nango ya koloba yango wana donc euh, septième bagarre un mot de la fin. Oui, tolela mama Shako, fanatique ya mama Shako. Bandeko mama Shako, tolela mama Shako. Tolonga distraction, po Shako ndenge akia kozonga te. Donc euh, ba artiste tolela. Po akufi aza icône. Tolela ye mpenza na bokebi nyonso. Ozwi mpena esprit na yo mpena otie obiki akufi ya Shako. Naosepelaka mpo toza bomoko na miniti oyo tozolela ya Shaki. boye bien donc euh, merci na bafanatique nyonso mama shako merci na bacamarade nyonso tu ya mama shako baza na poto baza na mbandaka baza na kinshasa merci na batetela nyonso bazolela mama shako na miniti oyo wana moni bamama epela baping pong batetela nyonso vraiment tuka na souhaite mo bamecondoléance mecondoléance na rdc mobimba mecondoléance na monde entier parce que tobungisi ya biso moto oyo abengi mama shako shako 1 shako 2 shako 3 donc euh, topesa ebembe na biso valeur na respect mpe esala bien tolela na honneur ata tokolekisa ye tolela na honneur elo na mwasi na yango wana merci na bafanatike na ngai nyonso oyo bazola na ngai na chaîne oyo nalekaka mwana ntango nyonso te ntango eza te kuna ezalaki ndima te na chaîne oyo septième bagarre alekaka ntango mosusu bokotunaka ndenge papa na nga tuni awa o oh, tozomonana te nazali otali nga na rdc cinéma tv naza wana bokomona nga tuka naza wana naoleka wana naza wana vraiment bomona ngai tosala mosalaka nde bolingaka reproche mabe ezali bobengi nga 7e bagarre tala place bosalaki mabe na plus 243 89 39 72 708 pesi mbote na mama véronique biaka napesi mbote na ya boalima na dakar merci na oyo osala mpona 7e bagarre nazwaki bilamba otindaki pofo olobaka bilamba otindelaki nga partir ya dakar ekomaki vraiment nazwaki yango merci euh, merci na mama bernadette sasi merci ye batindela ye nga bilamba ekomaki nazwaki merci na pasi manule mapasa merci na bilamba otindaki na basaki nazwaki yango ekomaki à partir ya irlande atindelaki nga ekomaki ngai alinga kobomba te fo mosenga merci na moto ya mpe asaleli bolamu merci na josé limwena de longue jambe nazwaki mbongo otindelaki ngai merci na lea soki Nazwaki bafanatise otindelaki ngai mpo nasengaki na tuka babiloko ya société aka tournage mikolo ya makasi mingi ye aza na Londres. Merci na Aminata Bungala na Londres. Merci na opo soutenaka toujours septième bagarre. Merci na papa ya ngai Ekos Fumutoto, mon papa que j'aime beaucoup. Napesi mbote na mwasi na bisika aza na bana. Wana papa papa oyo alinga mabe komela septième bagarre te. Papa asoutenaka ngai, ngai aloba yango vraiment 100%. Parce que c'est lui mon papa. Le jeune lui mon papa. Po soki problème eza abenga nga mbango septième nini? Likambo nini ezoleka kuna? Donc vraiment papa merci na oyo osalaka mpona septième bagarre. Jean Ngoma le pétrolier patron na Canada na pesi mbote wana mona dabosani te Jean de Dieu Nzuki na pesi be mbote bisika ozali eh, milliard mpaka na pesi be mbote bisika ozali na pesi ba fanatique na ngai nyonso mes enfants Nelisia Malula le gros bisous Kevin Kadum KKM na pesi mbote Stéphane Lekoli wana bana na ngai nabombaka bana te nabota bana misato bombaka te yango wana napesi mbote na bana famille je suis kage app bino nyonso tout donc napesi bino mbote mama likambo nini napesi bino nyonso mbote napesi bino nyonso mbote donc euh, merci na yo mpe merci na chaîne na biso secrétaire olobaka bafrançais ebele wana banobeyanga na komo nini Caprice Kilo quoi. Hein? Caprice Kilo. Capri, Caprice Kilo. Napesi mpe mbote ebele. Vraiment aza mayele. Nalinga basi mayele bongo aza vraiment ah vraiment mayele. Merci na mokolo chaîne. Apesa collation matanga. Atinda kuna bandeko ne baza kuna bakende kosala misala. Merci na bino nyonso mpona ndinga merci na yo mpe bisika nalobaki mabe bolimbisi. Merci na bakonzi ya mboka, merci na basoda na biso ya FARDC, merci na la police, merci mpo bozoboma mboka te. D'accord, septième bagarre. Nabosani, nabosani motu moko, bolimbisa ngai, kolongola yango te, pardon. Aza mpe kaka mwana Londres, afungolisi maison na ye d'habillement, basapatu, basac nyonso tu awa. Queen, maison d'habillement La Queen boutique chez Micheline, eza na enseignement numéro 165, donc côté kaka ya Soficom, etalani kaka na Soficom, donc en face ya station kaka wana na Pongabi, eza wana suboye, bokuta biloko ya bien. Donc Londres kiti na kini boya wana bozala bino desite adresse yango wana napesi napesi bambote ebele vraiment merci ndo ya minga na émission na yo Dido Lumbala grand cameraman oyo azwa biso ba image oyo azwa biso ba image donc baso moko bien respect poli to balinga ba cameraman na bongo donc euh, voilà merci na yo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, merci hein, de nous avoir suivis. Hein, donc, euh, nous sommes là, Congo Mokili Télévision. Euh, nous savons que vous êtes nombreux à être fidèles à notre programme. Donc, euh, continuez à suivre Congo Mokili Télévision. Donc, euh, nous sommes à la fin de notre émission. Et avant de vous quitter, je dis un grand merci à l'équipe technique de Congo Mokili Télévision. Un grand merci hein, à celui qui est derrière la caméra, Didio Lumbala. Un grand merci. Et surtout, un grand merci à Sims Essel et à Nelka Bafosset et à l'ambassadeur de la solidarité, hein, Ado Yue, sans oublier Kapuski Lokwa de management. Donc, mais merci beaucoup à vous tous, mesdames et messieurs. C'est ici que nous allons nous dire au revoir. On se voit la prochaine fois. Au revoir. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Bolingo ya ngai na Yesu e, bolingo ya ngai na ye. Bolingo ya ngai na Yesu, une chanson de frère Clavé Mayena, déjà disponible sur toutes les plateformes de téléchargement. Sur YouTube, allez sur Clavé Mayena officiel pour visionner les clips. Bolingo ya ngai na Yesu, bolingo ya suka te. Une chanson inspirée. Pour contacter le frère Clavé Mayena, 07 78 62 15 60. Lisakoli ya Isai ekokisami Le vrai agneau vient d'être Bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Orideso Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat Hotel avec de chambres de luxe supérieures et exclusives répondant aux normes internationales, Orideso est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante, boutique d'habillement au tempo et à la mode. Au Réseau commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi, pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, au Eaux, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa Pas de panique. Au Eaux met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Njili jusqu'à votre destination par réservation. Au Eaux, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Eaux est à Kinshasa sur l'avenue d'Ibaya à 8, quartier Matonge, dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, plus 243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, plus 244 92 34 14 471. À Paris, plus 33 75 128 21 63. Au Réseau commercial Kinshasa, toujours à